Mais comment bino batu oyo bochore pendant 18 ans? Hôpital ya Mama Yembo ata groupe électrogène ya pamba ezalaka kuna. Kamer arrêté et condamné par la justice. La justice, je dis bien. Mais Banan va subir conséquences et arrestation à Kamer, Balouba, Nabukav. C'est quel sens d'humanisme? Kabila yoni mozonga na mboko. Voilà, si bat bakufa faut passer moi. Jamais. Mais comment bino batu oyo bochore pendant 18 ans? Hôpital ya Mama Yembo ata groupe électrogène ya pamba ezalaka kuna. 18 ans. Tous les hôpitaux généraux ya RDC. Ata hôpital moko te ya Malonga. Ba hôpital tout Kabila Goma. Mais ceux qui ont na Tanzanie, aucun na Rwanda. Atongi ba hôpitaux IDPS FIFA. Awa nazo ebisayo na PPP comme opesi bobo abo. Tous les ba chinois eurozomona. Tous les ba indiens. Donc ande baza ba membre ya PP. Mais comment est-ce que pourquoi faire adhérer un étranger d'un parti politique dans la République démocratique du Congo? FCC est diffusé. Et comme FCC Fachi, dans FCC Hippolyte Kana, IDPS c'est FIFA. Quand on a Facha Zozonga, dans le bateau, dans le bateau, quand on a Facha Zozonga, signe Liboso, Fachi a convoqué Conseil de sécurité. A convoqué tous les généraux. Parce que Fachi a lié la permutation. Fachi a banda permutation. Alongoli basoda na bandundu aboti bango na Lubumbashi. Asi oya ashina Kasai. Oya Kasai na Este. Parce que à partir il y a le 10 octobre, bako identifier ba téléphone dans la République démocratique du Congo. Politique est comme elle est. Donc voilà le boko kangaba. IDPS FIFA. Il faut bailler numéro na yo parce que la kanaba na tous les téléphones et robana refuta taxe. Cher combattant maman d'abord. La photo, les autres qui t'en a tous les téléphones et vous allez identifier. Nous sommes pour la ligne. Batou Bazali à la base. Yakobo Mabande Konabiso ya Est. Et ça, Rwandais, Oyo Bazana gouvernement Congo. IDPS FIFA. Est-ce que Boyebi Keno Awana Assemblée nationale Nabiso? Tozan a plus de 145 députés rwandais. La Sénat Tozan a plus de 25 rwandais. Oyo Bazan nationalité congolaise. Bon comme député dans 2035. Il faut que ça la yona mutase ya ade. Toye batata na yona. Maman na yona. Outaka wa. IDPS FIFA. Oboyolo. Olongwe. Tombola loboko kangaba. Fachibe. Béton. À partir kaka ya lebi, tous les mituka nyonso ya RDC à partir ya 17h. Minda nakati il faut pelisa ya yango pour makambu ya kidnapping, makambu ya enlèvement et comme ebe soki opelisi minda te mukama nyonso wana eza mpona kokase barwandais oyo bakomisi bakongolais babolole bakongolais ya FCC bazo soutenir régime criminel. IDPS FIFA. Balongo ba Congolais ba komi ba roi. Mais yo zo soutenir Mupaya. Combat na biso, objectif na biso ezalaki mwana mboka azoboko. De l'eau partout na RDC. Ba komi ko respecter biso ande. Mais ba Congolais oyo bazo soutenir ba Rwandais. Bazali babolo. IDPS FIFA. Tout kala mingi te ezosukela bangoma. Awa sikoyoka.
IDPS, viva! Viva! Parti au pouvoir, viva! Viva! Tombola le Bokangaba! Yango Bomonaki, à partir de la Belgique, mais Bomoni Jean-Marc Kabunda Kaboun, Ayambi ambassadeur, il y a Belgique Nandakuna, ambassadeur, il y a Belgique à Kendaki Kosala Li, Tobimisato, Topanzateur, Azoye Bisayo politique et combien elle est? À bientôt, Bakoye Kolakona, IDPS, viva! Leur Fatia Kosala Conseil de sécurité, il faut y avoir après conseil de sécurité, tous les chefs d'état-major, il y a un pays dans les voisins, parce que dernier Tosali Awa, Africom, département stratégique, RDC na Congo, IDPS Viva, Mukolo Yanobi, plus de 3500 par commando, na Éthiopie, na Gabon, na Soye Bisayo, Kabila na Batunaye, Babotuna Mkou, tout le monde est raté Sali. Alors dit tout na main, même à Yabisi Bangolini. IDPS Viva. Na meeting ya Jean-Marc Kabunda Kaboun, les razongaka na mission de service na ye na niveau ya Rwanda, les razongiawa alobaki na batu wana bayekola nini awa sikoyo na kobetela yo dessous ya car ya rencontre ya ambassadeur ya Belgique na Jean-Marc Kabunda Kaboun toloba te topanza te si on monaki Fatia lobi na Augustin Kabouya le séché na Jean-Marc Kaboun alobi bosala nanu depana bosonga na parti akamati na makambo ya négociation ya soi-disant FCC na cash acheli bango kitenge ye pe wana soki oye azozongisa yo na constitution nazoyebisa yo FCC balelaka te basaki sikoyo mosala ya CG na président Aïe ezali sikoyo ya komobiliser peuple Congo parce que à bientôt on se prend en charge. Fachi il faut dissoudre l'Assemblée nationale alors que Fachi alobaki oyo peuple ya koloba yango mutu na kosa parce que naza mutu ya le peuple da de eloko oyo ambassadeur ya Belgique bakendaki kokutana na Jean-Marc Kabunda Kaboun après koyamba na ye ya bachef d'état-major kabakata na matinée na stade Martyrs ekosalema sur toute l'étendue ya République démocratique du Congo éveil patriotique tokotikela banguna ta ata mokolo moko biso tout esprit ezala toujours likolo po à bientôt il faut tobenga na baroi baburu Baouga, Naba Sénégal, IDPS Viva, même Fatia Kendaka na Genève, Alongwate, Bonanini Alongwaka, Bobisoba Stote, tout à bientôt là ton côté, Batouana, il faut pas sentir opération Toyabinda, Bayakola déjà qu'on a, Tombola Loboganga, IDPS Viva, Fatime, Omata, Okita, Fati chef de l'État. Awa Sikoyoka. La diplomatie à Fati. Oyebi que non, Ouganda, il faut à devoir République démocratique du Congo 8 milliards de dollars américains. Awa Nazoe Bisayoti Fati Azozonga. Batu ya Libosoko ya 12 émissaires américains. Na RDC, à la tête na bango, délégation wana ekokambama na Don Boot aza émissaire ya États-Unis d'ailleurs bakobeta masolo na Fachi English teacher English mukwe balongo awa na Uganda IDPS Viva guerre ya 6 jours ya Kisangani babomo bakongolais alors que procès wana ezalaki na sepe IDPS Viva Fachi Kozonga azongi
avocat congolais. Na se payé. IDPS c'est plus fort. Tout Ouganda, il faut appeler ça biso mango ebe. Pour na ko indemniser ba victime nyonso ya guerre ya 8 jours, ya 6 jours. Oyo ezalaki en complicité na champion Mbemba. IDPS c'est plus fort. Peut-être la petite babo makasi. Fatia alobaki na biso ndenge ezali wana ngai manda na ngai na kosala bamillionnaire congolais bamilliardaire congo sisi na ngai Chilombo ezali congolais nyonso azwa musa congolais nyonso aba abientôt tokobalela abesho tokobalela cheo kitu tokobalela fridolin abo parce que ba investisseur bazoya awa ya liboma IDPS plus fort awa sikoyo tokomi na dernier virage Mabun soki azali mwasi akotisa assemblée nationale banda bazongaki ti lelo plénière ezokota oyebi mpona nini ezokota te tombola lobokokanga ba IDPS bangomeso bazwiki ndo nazoyebisa yo politique ekomi chile politique ekomi buta politique ekomi kito politique ekomi ele yo osalaka bagene faci yo ozosala biso bamakelele biso toyebi papa bino yo oyebishe bakabila so asali biso mabe tokoswela ye wa yo oyebishe bamadini mutu mobimba banda akoma congolais na kimukolo ata communiqué nécrologique teno ndeko ya madidi akufi koyoka yango deja sikoyo o congolais yawa tofonde na kabila o 18 ans mukolo nini oyo oyoka communiqué nécrologique o tata mwasi kuza ya kabila akufa oyoka yango deja me oyo mutu ya lolenge ni outa wa obaye kongo babeta develo te sikoyo faci abandi politique na ndako ya papa na ba yo madidi ozalaki wa tupusama sembo ozalaki wa papa ya bafaci abandaki kotela fumbwa abandaki kotela kafe abandaki kobeta bale aya azalaki waka papa ya bafaci docteur Jean Tshisekedi wa mulu faci abotami na mama yembo boye to boye te lero abotami mwana azoboya komela liteli mère apesi ye libele mwana aboyaka ata asalini alobi me mwana oyo juste alingi nini abengi papa na ba awa naboti Chilombo azolela nde papa Tshisekedi azwaka taxi azwaka voiture na ye ntina mama yembwe kokota azokota atomboli demisa biliko faci amoni papa na ye atomboli ye mpe atombolaka te asalini alobi papa wakubwe yo sikoyo papa na yo nakala moto siko makele tombola IDPS plus fort. Wana ya koya zaliko. Fachime. Yo moya na biso bambi emake. Ongai congolais, ongai na zona souci ya peuple congolais. Yo za souci ya peuple congolais koleka fachi. Oh. Imaginez-vous Madidi alobi abotami na nji. Na 1957. Na 1956 pardon. Mais tant que commune Andjili est seulement en 1957, Toluki avenue Oyo alobi akolela, tomoni yango ata mukolo moko o. Awa na top Congo banda basenga ki kombo ya papa ya bamadini na mama na bango. Oyoka yango deja. Ata soki obeti na Google, ekobima. Soki obeti ka madini bakodiselo bafu. Mais yo kosana liboma na Google ndenge totalaka ba résultat ya Paris koma kaka Tshisekedi okomona demisa biliko papa tika mbuyema faci aza ndeko na biso Congo tokosoutenir ye tina su okoyela biso mbuyema te yango wana oyoki babelge balobi bakosoutenir identification na République démocratique du Congo bazopesa bamateriel nazoyebisa yo otie musaki na bakokololo ya bakoko na yo babimaka te basali IDPS plus fort. Yo sikoyo Robert oyebisa ngai kombo nini ekobima ku okoyoka kaka bauchu IDPS plus fort. Yango ti faci azozonga awa il faut yeba ke deux ministres umukama
ya liboso Azarias Robert ya mibale ezali sele ya lagour parce que azotelemela inspection ya ICHEF inspecteur ya finance bazosala mosala na ba yo ozotelemela bango yo ozali na alors que elobamaki déjà na conseil des ministres leo foci azozonga awa fini na recréa bokoyokaka kapite yaka songo mwema yambaya akoyebisa bango mutu turo oyo akoya na baje parce que faci peuple congolais nyonso aza nsima na yo osala baje bana nyonso ya RDC bazotanga ofele yo yebi combien de baparents oyo faci asova yo yokaka lisusu ba AVC na Congo AVC silaka te esalini sikoyo yo juste madidi olukaka ni idepesa viva akometre bango en garde parce que faci oyo azozonga na Belgique akokoma faci musu idepesa viva eza ke osali manyanga mbala moko bakangi fini la recréa parce que faci amemaki bango malembe tout doucement mais bobomi bakongolais bopie mboka na biso basociété tout bokuta na RDC Boboma SNCC Onatra Jekamine nyonso par terre yo mutu ozoloba na Kabila zonga soda kobeta yo masasi yebisanga ataka ya manzanza oyo Kabila tonga na ko oyebi yango baka nyonso Mobutu atika ya Kabila ta petira pamba achanga na baka aye lisusu misuma fondo oteno kan Kabila yo mutu tonga yango RTC ya pamba oyo RTC chaîne nationale ba journaliste bazosala liso bazotoka ata peinture pamba eloko ozoyela biso o Kabila zonga o Kabila umela idepesa bifa Kabila akokoma président ya CPI kuna kobanda kodirige ba Honoré Ngwanda na bakisi parce que Nations Unies na Union Européenne balobi mwana mai ndenge ezali wana akobika te. Imaginez-vous représentant il y a États-Unis na niveau ya Nations Unies Madame Kelly Clark alobi ko pardonner Kabila et un crime contre l'humanité. 14 millions de Congolais tués. Yango yoki vient en Franck Djongo a Tchouba Yeta Salini. Alobi tozo porter plainte contre une politique canard. Il est vivant. Partout au pouvoir vivant. Awa nazo yebisayo déjà ya Foner, déjà ya Secom. Na minito yo babakiseli bango formal. Na niveau ya Selembao. Oyo babakiseli 2 ans, babakiseli 3 ans. Balela radio basalini. Osala ka ba jeune état de droit. Moutou a comme président, après serment lobby. Après serment lelo. Lobby nango lobby bobo kiselanga prison ya maka. Bino babanda comprendre le côté. Il a fait sa vie fort. Et il n'a un criminel. Oh non, Bali. Moutouna d'Azarias Robert. Oh, t'es non, ma personne identification. Bakaï na cour de cassation. Bakaï na conseil d'état. Balobi Robert, Ozoluka, Bapesayo, Odep. Bonne identification. Batuni Otangawa. Oh, natanga na est, otanga na est, ok. Tangela biso madame nato. Natoriti. Bona ma tangi madame natoriti na anglais. Biso totanga na anglais. Ayi bise na malemba papa dimali ba. Shiba ka konde zomaso. Ya d'abord tole. Ida pe servifa. Eza fana koyebisa yo ke. Taya Rwanda, Tanzania, Burundi, le Rwanda salini. Eleki. Na mbaka nyonso. Ceux qui ont dit qu'on collaborer dans la justice pour Botika. Patience Aïba, Oyo déjà à Ojefren. Asala Mangungu, Bakanga était. Alala na Seleba. Alain Fungulande. Les Ratali Boyalobi à Modae. Pas prison, on a fait la machette. Prison, on a la voiture. Il est pas celui fa. Yo monite caméra aussi malade. Bakosi malade balobi papa salawa. Donc ça na mbongo yale. Mais patience Aïba lobi mbongo nyonso bandaki okende roi. Ezokende Tanzania. Asinyaka papier ta salini. Afuti mbongo na ye.
il y a caution $1 million, la PC liberté provisoire. Pour Andimi qu'on collaborer dans la justice. Bamboka nyonso ezalaka bongo. Ceux qui ont dit collaboration dans la justice, barotika yo ande. Parce que ceux qui vont se rappeler, à l'époque du retour, il y a FMI. Otobengi na kombo ya Dominique Strauss-Kahn. L'air à Kenda aux États-Unis, a violé fille moko de chambre. Bakanga Ewana. Avant l'élection, il y a François Hollande dans Sarkozy. L'air à Ndimala va collaborer dans la justice. À tout là. Batika après ça bongo en caution. Yango zomona ke ti bakanga ba fait ki bout. Yo Kabila za na pouvoir. Bakanga masa ki bout. Okozwa mbata ya mu ya mura. Habi se wewe unataka kwanza mchezo. Wewe unataka kufunga mwasi ya kimbu. Mais awa na epoke ya fachi ozala nani etali ye. Il est fait ce bifort. Awa siko yoka. Comprenez mon amour. Tozobanga mwamba mapatika. Yo bule batu nyonso batelemi abasa batu aide basi. Juge yana akufa na distraction. Loka nyingi ya ABC. Mais c'est le juge chargé cachiné. Pour changer à changer cachiné. Donc on est cachiné sous ces alaks qui voient. Petit bord ya Burundi. Malamo ko fait comme au Kosola. Lobi na yongo to fait bakutani na maruti. Azala na prasa. Atu système azala na prasa. Il devait se vivre. Papa, batu nyonso oyo batele manka awa. Baza batu ya ide pesa. La mouka FIFA. Tu as peur, il dépêche FIFA. On va aller sous le sous la FIFA. Il dépêche sa partie. Oh, et votre va partir. Il dépêche FIFA. Et ça pour nous connaître, ça dit non, chers compatriotes, l'Ikambouya RDC. Ah, on a besoin de ça par révélation divine en Belgique. Révélation divine en Belgique. Élection en 2018. Pas pays nyonso ya monde. Bazala qui prêt. Pas déclencher ceux qui 3e guerre mondiale. Pour la RDC. Chine, Russie, États-Unis. Viva! Viva! Parti au pouvoir. Viva! Viva! Nazoye bisabino politique ekomi ele. Toloba te. Toloba. Tombola lobo kanga ba. Nazoye bisayo que non FCC bakoya rakaote basali nini. À partir ya Belgique, Fachi abengi ministre ya intérieur a interpellé Azarias Robert. Ayebisi papa ezala mbala ya liboso pe ya suka Congo eza mabele ya bakor ata territoire moko te ata centimètre moko te ya mabele ya RDC tankenda naza président ekotikala kolongwa na RDC ata mokolo moko betela fachima bongo makasi idepesa bifa eza mpona koyebisa yo ke non plan nyonso ya barwandais, plan nyonso ya bamilotique. Na maye! Fachi ablokaka bango te basalini. Awa sikoyoka. Lelo mokonzi bayambi ye epai ya Charles Michel. Charles Michel aza conseiller ya Union européenne. Alobi ni toloba te topanza te tombola loboko kanga ba oyo balukaki bakosilisa ya chaque compatriote il faut yeba ke non batu oyo bakoma constitution ya RDC ezali babelge papa ya Louis Michel Charles Michel c'est parmi batu bakoma constitution ya République démocratique du Congo IDPS Viva nazoyebisa yo FCC bakoyi makaleka parce que Charles Michel alobi boye Fachi toyambi yo nati président ya RDC
mais toyambi oneti futur président ya union européenne tout mutu moko akomeka na yo akokutana na biso Europe na Zelanda tout désormais à bientôt tozokanga bacriminel nyonso awa nazoyebisa yo mwana mwasi moko na nkombo ya Minga Kabila aziola ye na 2004 na minute oyo mwana mwasi wana aza na mwana ya Kabila ya 16 ans aporte ye plainte aziola ye à l'époque oyo ye azalaka soki na ba 16 ans idps fifa nazoyebisa yo politique ekomi ele tout balobi ndenge ezali wana mutu akomeka na faci akokutana na be parce que Charles Michel alobi boye tokosoutenir faci na bareforme sur tous les plans la République démocratique du Congo kobanda na seni tina armée tokozala alors que pour on destituer futur président ya Union africaine il faut ça tombola loboko kangaba viva Charles Michel alobi na sololi na fachite mais na sololi na papa na ba mutu atangisa biso apesa biso posa ya po to tata na yo na mama na yo na tuba mataba kita 2023 recensement mais ndenge nini papa ya bakomi kobanga recensement toyoka boye madidi akomi oteno tokende na élection te sans toutefois tokende tokende na recensement te fo tokende nanu élection basi eske bino bandimi makambo wana avant tokende élection tokoleka nanu na recensement tokola lobokokanga ba FIFA partout au pouvoir FIFA batwana ti bakomaki constitution bakamataki pouvoir nyonso epai ya Kabila bazwi envoûtement ya docteur Etienne Tshisekedi Wamulu na place bachange constitution bango baweleli Sénat baweleli Assemblée nationale baweleli ba Assemblée provinciale awa na minute oyo nazoyebisa yo kozonga faci azozonga awa matumboli ebandaka te esalini faci bayebisi boye makambo oteno bajuge ya cour constitutionnelle tokende na au conseil de magistrature tokende na Assemblée nationale avoué tous les 9 juges yo mutu okonome procureur général de la République mutu okonome ye chef de l'État akonome balamako FCC kobanda bisalasa balamako il faut yeba ke voyage ya faci teke Belgique akendeli 3 objectifs objectif ya liboso ezali dissolution ya Assemblée nationale deuxième objectif eza remaniement kosala gouvernement ya le peuple d'abord troisième objectif ezali arrestation ya Hippolyte Kana toloba te topanza te politique ekomi ele omataro kitafaci mpe awa okosala opposition tokole tombola loboko kanga ba IDPS FIFA parti au pouvoir FIFA nazoyebisa bino keno papa Tshisekedi azwaki ntan ya koforme mwana na ye mokolo ya lobi chef de l'État akokutana na Kelly Clark oyo azali représentante ya États-Unis d'Amérique na niveau ya Nations Unies place bakoprojecte programme ya mampine na video bacrime nyonso contre l'humanité oyo Kabila akoza bala moko mukama chers compatriotes ezali inadmissible ya koyeba ete bagénéraux na biso ya RDC bazwaka nde salaire moko ezouta na gouvernement congolais salaire mosusu ezouta na roi IDPS FIFA tu awa nazoyebisa yo kozonga faci azozonga awa
mutu ya liboso bazobimisa na boloko edika mpe na lubumbashi tozopesa bango kanda nde idps fifa toloba te edika mpe azokoma chef d'état major na katanga tombola loboko kangaba facibe awa nazoyebisa yo eza ya koyinga faci ayema tout désormais nazoyebisa yo na minute otinga na yo tozoloba chef d'état-major général ekomi mibale chef d'état-major ya este na chef d'état-major ya Kinshasa bakamati Celestin Mbala na este awa nazoyebisa yo mokolo ya lobi chef ya diplomatie ya États-Unis d'Amérique oyo babengi na kombo ya Michael Pompeo se déplacer azokende na niveau ya Japon. Na Japon bakokutana na ministre ya défense ya Allemagne. Toyebi biso nyonso keno facha kendaka Allemagne. Asigné ba partenariat sur le plan stratégique, sur le plan économique, et sur le plan sécuritaire. Bazo sangana sikoyo na oto. Beba go sangana na oto eza pona kolia kosala bloc na este ya mbo. Dazo yebisa yo tous les rebelles bakosambuma nazo. IDPS viva. Parce que babelge balobi boy. Baméricain bakoyi déjà na terrain. Balma bakoyi. Awa ndenge ezali wana biso pe babelge il faut topesa ba congolais misa. IDPS viva. Je vous dis que non. Boyoki ba égyptien bae. Bango balobi bazo renouveler cela ya boma matadi, boma mwanda, boma tina Kinshasa. Okobanda kolongo wana na boîte. Olongo wana ti na masuwa na Kinshasa. Olongo Kinshasa ti na kasumbalasa. Bozo beta mai, c'est là. À part ça, ezali politique. Batouana baye pour sécuriser route Martine. Il y a la République démocratique du Congo. Parce que les Égyptiens, ils ont la première armée. Au niveau de l'Afrique mobile, bango sikoyo baye pe ba appuyer biso sur le plan stratégique. Kabila le la salini. IDPS viva. Yango bomona ki mama na bango, so disant mama na bango la limite. Akeli ko le lampe. Oteno mama yo biso attaque ba mama, ye biso fachi, alors asenge la Kabila pa ba lindele. Bino bolinga loko wana. Era ye bisie bima libana. Yo bande. Donc IDPS viva. Oyo balukaki bakosilisa ya tombola loboko kangaba. IDPS viva. Fachi Omanda Okita Timkolo Jesse Akozonga Fachi chef de l'État Oboyi Salam Okilina parce que Nations Unies Union Européenne Basali Bloc Simaya Fachi Bako appuyer na ba plan nyonso awa kozonga Fachi azosonga nazoye bisayo akozonga na ba matuzande parce que nazoye bisayo que notre Belgique Bapesi Fachi 25 avions de guerre, 25 avions de ligne. Parce que dans le niveau des États-Unis, Balobaki n'a pas bien. C'est lui qui veut la paix, prépare la guerre. Awayo opposé l'élection. Kende osala yango na ndaku dabi. Pascal Mukuna lobi na bango boy. Mutu akuyi recensement. Mutu akuyi identification. Agenda sa l'élection na ndaku na. Sikoyo awa selon réforme ya Seni. 13 parlementaires oyo bozoyo kawana chers compatriotes. Bazali ba traite mineur. IDPS viva. Mukolo ya lobi batwana balaki na kingakati. Na kingakati bagako sala nini? Bakei kokutana na Hippolyte Kalambe Kazembe. Wana ko présenter bango plan na bango ya réforme. Mais mutu azali sous président. Okei kokutana na yendengeli. IDPS viva. Bongo etamboli butu. Dozo sana ba recherche. Toye bambongo one kwa kina maboko ya na. Alors que
selon communauté internationale na États-Unis d'Amérique mutu akokama président ya CENI ezali actuel président ya ba église de réveil union kombo na ye pasteur Kamba yebe donc nazoyebisa yo omata okita facha kozala wa boyete tombola loboko kangaba. Kamer arrêté et condamné par la justice. La justice, je dis bien. Mais Banan va subir conséquences et arrestation à Kamer, Balouba, Nabukav. C'est quel sens d'humanisme? Kabila yoni mozo na mboko. Voilà si bat bakufa faut passer moi. Jamais. Pendant 18 ans, hôpital ya mama yembo ata groupe électrogène ya pamba ezalaka kuna.